kotika te Goliath azananda kuna yo ça dit soko au milieu moi sinon moi ba me rabasse dans mon de l'église voilà ça dit pour présenter moi sinon un grand homme ça dit ce n'est plus toi so moi sinon rabam na yo avant rabam na moto et c'est ce qui se passe au monde que bonjour soit à moi soit na yo mais so le pasteur Vandinier ça dit voilà donc moto on présenter grand homme moi Nzamba solo la frère mon révélation nzo kande sikoyo frère moi si na yo frère yo nous a grand homme devant ta femme même si au tel même banyama au monde la place lion azali frère au monde la lion nazar vanda ba lion so bazar vanda parce que lion azar na zo battre la territoire na lion so oyate et c'est ça ndenge nzamba kelibiso ça veut dire yo za lion na ndaku na yo mais au milieu lion mosusu na ndaku na yo c'est que moi si na yo akomi ko banga lion wana tane bato ba misa ba camarade na ndaku so moi si na yo amozo camarade na yo lokola yo ça dit mukulu muswani mutaloza kubenga camarade na yo wana au monde ba ndenge ça dit secret ya vie wana et puis ce qui se moi si na yo akomika ko lela pa na ye soit ça peut mutema ba salini abimina à le côté vené ça dit c'est ça la sagesse donc ça veut dire c'est toi le grand homme dans ta maison c'est toi l'homme de la maison l'homme prudent voit le mal de loin le frère liloba et ça dans le temps la Bible mobimbate liloba ezali nde koyeba Yesu nde liloba alléluia Bible la parole s'est fait chair donc liloba lataki nzoto donc liloba nde Yesu oyo eza nango baécriture bon soki moto aza aveugle mais atanga eza te akeli fe omoni sikoyo amen quelle joie immense so moto aza aveugle atangaka te l'homme prudent voit le mal de loin. Merci non au Bible babi soki moko akufiti babi teke soko bomi moko to ça clair babi soki moko akufi obali mususu mais babi teke soko bomi moko obala mususu donc Marcelo c'est un fils du diable. Marcelo n'a jamais été un serviteur de Dieu, fils du diable, un fils du diable, un assassin. Mais en tout cas Marcelo frère il on attend même la vidéo ko o tenam to on a tambola ba vrima na ko bandu beti siko tilobi azum satali kofi moté na kabeli makofi na déficit makofi na zo so vérité amoni bina mvula ya makofi na noki senyi mvula ya makofi fitaka tipa na kombo ya Yesu bakomi ba ya biso bango komi grand homme na vie na yo pe na pia mwasi na yo mutu pamba frère ba vriuma ozomona abuyi mutaboma ki mwasi na ye oso bato ba pesinga raison pour moi la lobaka moi avant ko ba audio ebima bon c'était la révélation de Dieu dès ce que ba Pierre ba no tangelo wote ba no ba selon la révélation ngato ne baka jojo ya jojo ne ta jouer tatou mais makambo donc ba audio frère ya maman Blanche Alubini na ko dénoncer mobali na yo na prochaine émission mobali ngo ezali Joël tatou donc on dit Joël tatou série moko tant hier ezali na maman Blanche mando lo bana te na Joël tatou mo te tant maman Blanche akufi Joël tatou na matama l'homme prudent voit le mal de loin. Aïna ndenga lokuta il faut qu'on mumela na fiançailles ngana maman Blanche to sala 5 ans sikoyo tant yo lo bindingo wana mais après moi so ngokufi yo na mbala mo ko kubala au respecter makambo lo bagité so ba musuti lolo no babala nité bala to bala nek matia na yo omoni contradiction zomona pa baté oza mwana nzambe toza inspiré na Saint-Esprit té zomona ba to ba kuteni babane na bango zomona ya moni ke bato babalukeliye pour le makambo lo baki prédication ezaki ya lokuta et puis c'est un fils du diable Marcelo est un fils du diable. Marcelo est un mouton ciment. Marcelo. Non, je m'en fous. Donc, aïbaïké. Ah, frère Yuma, bateau on a bagarre du corps. La protection, il y a gouvernement. Il y a un mot bandengwana. Est-ce qu'il y a que le bâtiment fou na nani, il y a zuba mbata, frère. Frère, maintenant dans l'église bâtiment on a frère. Na landa pasteur mora fukama. Na betaye. Mais c'est vérité. Pour l'aventure. Frère, ma personne a fait ma beauté na basa mabala quand l'église dans mon bâtiment. Mais c'est vérité. Ma beauté na basa mabala. Baninga tango kokie. Papi que me tombe la vie.
Papi Gene, tolobe la vie. Moi je suis au départ. Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beni Kopopo Lipo Kuluti ya Baleki. Nazalaka moninga na yo te. Mpe na kotikala kozala moninga na yo te. Papi Gene tolobe la vie. Mister Siatoul. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que naza moninga na yo? To toza baninga na bango. Tozalaka baninga te. Zaza totikala kozala baninga. Papi Gene tolobe la vie. En gros Jenny, Papi Gene nazalaka moninga na yo te. Papi Gene nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. C'est impérateur de déjà fait pour faire le film. Papi Gene tolobe la vie. C'est moi la moninga na yo. Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que naza moninga nazalaka moninga na yo te? Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi Gene tolobe la vie. Ça c'est Lidjo par les grands samouraïs de la nouvelle génération. Papi Gene tolobe la vie. Est-ce que ngana moninga no? Nga master no. Nga mata no. Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yo te. 4 mois, peintre, Washington leur pays. Papi Gene tolobe la vie. Papi Gene tolobe la vie. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene, moi c'est pas ton ami hein. Voilà, moninga no te bi. Bayuma wana 1 euro na poche. Obeta masola 1000 euros. Que badi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene yo ebite asala na biso te. Olai mo broso. Na Napoli, nazalaka moninga na yo te. Papi Gene. Nazalaka moninga na bango te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gene tolobe la vie. Grand prêtre. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Molode. Tolobe la vie, Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Sami Mokili confirme. Tolobe la vie, Papi Gene. Nazalaka moninga na yo te. Mobile pembe. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Alléluia. Cha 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 cha. Nangolo biso tokolo ngai na makasi ya nzoto te tokolo ngai nangolo biso tokolo ngai na makasi ya nzoto te tokolo ngai. Bamisusu frère azotangisa makila po balonga na mokili bazoboma bana na bango bazoboma basi na bango. Oh nzoka eza na makasi ya nzoto te papa na ngai, eza na ngolu. Nzambe sa traça avenir na biso. Alléluia. Bato baza kozwa te mpo na nini? Pamba te batourne Nzambe bapesi Nzambe mokongo. Yango tolobi nzete asalaka nini po abima mbuma? Nzete asalaka nini po abima bafleur? Elika kaka pa Nzambe. Me biso toliki kotelika na Nzambe te. Yango tozoboma bato, tozoboma basi na biso, tozoboma na bana na biso, tozoboma na bato mokili, kolala na basimitiere. Alléluia. Nzoka eza na makasi ya nzoto te, eza na ngolu nde okosomba mutuka, eza na ngolu nde okobala, eza na ngolu. Alléluia. Nde okoluka bilei mpona libota na yo. Kangama na Nzambe. Na ngolu biso tokolo ngai na makasi ya nzoto te tokolo ngai na ngolu biso tokolo ngai na makasi ya nzoto te tokolo ngai.
Amen, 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 amen. Na ngolu ndio kolonga na makasi ya nzoto te. Ma faux prophète Tozana Mino Mayele Okomema Mutu Tiena Lifelo Zika Mino Moko. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Matthieu 24:11. Quelle grâce! Ma faux prophète, ma prophétesse, ma faux prophète, ma prophétesse, Ayumande balanda kabino, Sobande balanda kabino, Ayinyorande balanda kabino. Ma faux prophète, ma prophétesse, ma faux prophète, ma prophétesse, Ayumande balanda kabino, Sobande balanda kabino, Ayinyorande balanda kabino. Awa mama bati bundulu keba kwenwe, abatata bati bundulu keba kwenwe. Bafo profeta bakomi mingi baekoluka bandako bavoyage mpe bomengo nzamba kojije bino suka na bino ezali felo. Keba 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 tata mangomadi bundwe kopima na basi ya bato koliaka mbongo ya bato yango ndenga bafo profeta basali ya nzoto mpe ya libumu babongola liloba ye ntango nzambe akoya bokokende na lifelo ye elongo na satana bokozika na moto ye. Makamba bomoi na yo kobetela moninga mbangombango te senga discernement epai ya nzambe nyonso baloba euti na nzambe te bien-aimé ozala mayele. Ézéchiel 13:9 elobi ma main se rencontre les prophètes dont les visions sont vaines. Prophétie ya solo ezali loba ya nzambe amana yango bikisa bomoi na yo. Mon dit l'homme qui se confie dans l'homme. Méfiez-vous des faux prophètes, ils viennent à prophète, ils mentent des brebis, on est dans ce sont des lourds ravisseurs. Vous les reconnaîtrez à leur fruit.
Yesu akufela. Amen. Amen. Quelle grâce, Bandeko Nabino. On est là. Amen. Voilà. Chers amis, bienvenue sur Tolo Bella Vie officielle. Merci na Bandeko Nyoso Oyo Tozaka Nabino. Merci Nabino Oyo. Bo soutenir Nabiso surtout dans la prière. Merci Nabino Ba Oyo Bokanisa Nabiso. Merci à vous. Les lois encore. Nazan à Bruxelles, mon grand frère, Alléluia. Mon frère Jean-François Ifongue, Man of God, Amen. Bon frère. On est là par la grâce de Dieu. Dieu nous donne la paix, nous donne la vie. Tout ça, voilà, nous sommes là. Donc, tout ça, pour remercier tout le monde, dit pourquoi. C'est ça, quoi. Bon libota Maman Françoise Nabana. Maman Françoise Azabien Nabana. Donc il y a communiqué avec Naba Kokonae. C'est ça quoi. C'est ça Linga Mukili. Françoise Lamba ndago sola pono. Je te dis. Donc Alamuka 4h du matin. Moi ça qui m'a dit ça mérité. Maman Moussoeli, papa Mungala, Ngombe. On a fait à moi le blog à Lamba wana. Non seulement ça n'a don pour que l'âme appelle ça n'a don. Non seulement ça n'a don pour l'âme et puis à côté là qui a mon sous classe. Donc voilà. So ça le ba plafond ça là dans une là mon ba zupe na fruit ba tenu suni na kati. Quelle joie immense. Voilà frère, te content tout cela parce que information qu'on obligé monsieur tout cela là. Alléluia. Déjà balobaka musapi moko esokolaka elongité. Nzamba koyoka 2 ou 3 personnes sur basangani. Amen. Mais est-ce que eloko wana tant babi que non là où 2 ou 3 personnes basangani na kombo na nzamba zalaka wana. Nzambe nzamba yoka ba so basangani. Amen. Est-ce que l'église za mabe? To bonne. Amen. Pour bunda pamba frère. Makamazo le kana mokilo. Bino tu dois quitter la prière. Tu vas dans le mission au thé à Bano ya na kombo na Jésus Christ. Père éternel, te pamboli kombo na yo. To komisi kombo na Nzambe. Soki yo tende le loto zali wapi papa. Tala ebele Nzambe. Baza ko buma bango na ba sataniste. Baza ko buma bango pomba te bazangi Yesu papa. Pona kolanda mokili. Pona kolanda bisengo mokili papa. Oh Nzambe, osala biso grâce ya ko kabwana na batu wana Nzambe. Sala pe ba obatika li grâce Nzambe. O bazali ya yo. Ba kabwana pe na batu mabe. Pomba te ba bikse milimo na bango. Pambola frère na ngai auti musika frère Papi Gen. Pambola libota na ye papa. Loboko na yesimba ndaku na yesimba bana na bango Nzambe. Papa misala ya satane za musika na bango. Auti musika ye awa Nzambe. Pamba te pour tsala ka mission yo pesa nga Nzambe. Tala Nzambe na ngai. Opesa ka vision na provision. Tala provision ya ngolo Nzambe. Aye pamba te bango bazali édifier. Papa pambola kozonga na ye Nzambe. Amona loboko na yo na libota na ye pe na ndaku na ye na kombo na Yesu Kristo. Papa toteke mission na maboko na yo. Pambola bano ya yo balandaka biso Nzambe. Pambola misala na bango. Koyisa bangunda na bango. Fungula no so ikambaki na bomoi na bango Nzambe. Papa tikete papa yaka kuluba na minoko na biso pamba te bano babika banguna bakweya. Toteke mission na maboko na yo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Amen. Bien-aimés, soyez dans la joie, bande de Gonabino. Bye. Soyez dans la joie. Voilà, frère Pierrot Mbale. Oh, frère Pierrot Mbale. De tous les noms. Il y a ce qui Bimibou a publié. Ça ne va pas, mon frère Pierrot Mbale. Mes frères ne sont pas à Brazzaville, à Lingabi, sont mis des frères Kelva. Alléluia, frère Kelva, PC Mbodo. Mon frère Kelva, la PC Mbodo. Il y a un aéroport en Djilibo, à Lingabi, sont mis. La Moussine Combo. Frère. Amen. Message de monsieur comment pas frère. Soyez bénis dans le nom de Jésus Christ. Voilà. Alors frère Nalobaki, est-ce que vous avez une église bongo pour Basambela? Est-ce que vous avez mabé? Bon, ça n'a pas versé mogo na question tuningai. Et ça n'a pas bêté, mais yogo logo nzamba lobby. Surtout l'andene logo nzambe à lobby. Moni yogo logo lobby awa na Matthieu wapiango. Voilà. Matthieu chapitre 7 je crois. Nous allons dans le combat on a combo de Jésus Christ. Voilà. Voilà. Natani na kombo na Jésus Christ. Yogolo balobi awa. Naza na Matthieu
Matthieu chapitre 6, on a verset 24. Et je lis au nom de Jésus-Christ. Nul ne peut servir deux maîtres, car où il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et maman. Maman, ça veut dire, ils ont démon et la richesse. Démon. Ça veut dire, ce que démon, on a maman, côté frère, on a vie, on a eu un bon. Même quand on a maman, c'est un bon. C'est un bon, tout qui est. Donc, ça veut dire, il y a démon. On a son bolingoté. Et on va dire qu'on n'a jamais 2 mètres. Mais dans l'église, bâtiment, le biona, ça dit, bâtiment, on a 2 mètres. On a Nzambé, on a maman. Au moins, à terre, à Nambongo, aux offrandes du prophète, au bon, il y a chantre. Donc, on va dire, on a Kitunga, au Kitunga Boye, Kitunga pasteur, Kitunga chantre, Kitunga église. Ma partenaire, ça, c'est donc le Dieu des mamans. Donc ça veut dire, ils ont ma béni frère, la parole a été mal prêchée, mon frère. Ça veut dire, frère, frère, c'est toi qui es le pasteur dans ta maison. Ça veut dire, ça veut dire, présentez-moi un grand homme. Ça veut dire, ce n'est plus toi. Et c'est ce qui se passe. Au moment où vous soyez, mais sauf le pasteur Vandinier. Ça veut dire, voilà. Donc, on présenter grand homme. On présenter grand homme. Une révélation. Nous avons frère, moi si nayo, frère, you nous a grand homme devant ta femme. Même si au tel même banyama, au moins la place lion azali. Frère, au moins la lion nazar vanda, ba lion so bazar vanda. Parce que lion azar on a battu la territoire naï, lion so oyate. Et c'est ça, ça veut dire que nous avons lion nanda kunayo, mais au moment lion on sous nanda kunayo, c'est que moi si nayo comme que banga lion wana. T'as les bateaux ba message de ma camarade nanda. So moi si nayo, à mon camarade nayo le cola yo. Ça veut dire que nous soignons, on a besoin de bien camarade nayo wana. Voilà. Au moment où on ça, ça veut dire secret à vie wana. Et puis ceux qui sont moi si nayo, à comme ça qu'on les pas nayo, soit ça peut nous tomber à salini, à 10 minutes. À le côté véné. Il y a diabolisé. Alléluia. Ça veut dire c'est ça la sagesse. Donc ça veut dire c'est toi le grand homme dans ta maison. C'est toi l'homme de la maison. C'est ça. Donc à présenter un grand homme, à présenter mon sinaï, un grand homme, au monde à bana. Il y a un moutoumou azarana qui ça kuna bakousi bakumisa il va bien qu'il qui Dodi, Emmanuel Dodi, au lek nabiso Kenny Piana, Lukanga yoza déjà na Belgique, il faut tout coûter la manayo. Au Kabonana Moutouana frère, moi azarana moi cité nanda. Ozomona, ba ser yan Christ de basinaï. Ozomona. Et puis à Boumarabatou, tu vois la frère mouba témoigner. Ozomona, les grandes sœurs na ya kufakuna, azosko mwana ya grande sœur wana azole nandaku. Ozomona, mais bato église ba yébité. Et puis abimara na mwana ngo. Ozomona siko, mwana wa sa koli azobala te. Mais ma famille va bien, mais ce que vous avez besoin, c'est que vous avez balayer. Mais à zone c'est l'État. Donc, vous avez belé dans une banque avec dans Sandraline, à Azo Baba Pesa 7000, n'a qu'un de Dubaï. Mais ça, ce n'est pas un serviteur de Dieu. Vous avez pas passé bouquet devant un Goliath, un grand homme. Donc, ça veut dire au terme, c'est grand homme, on a beau moïnayo, au communion. Et puis, tu n'auras pas un mot à dire. Parce qu'il y a aucun verrier. Ou beti ba secret na yo pa na ye moi si na yo pa ki amoni ya beti ba secret na ye so oza ko banga abim sa secret no pa moi si na yo moi si bazo banga msa secret la lo ba ki ne pa na yo boko biso yo soumis et voilà akomi ko dominer donc Nzambe atindi biso kuna tes frères. Donc église peut malamu na poto exactement. Mais c'est quoi une église? Église déjà ce n'est pas un mot chrétien, c'est un mot païen. Église est là, oui, église est là qui ici, mais ça m'a abattu. Tant Yesu a écouté qu'il y a église, bah tout le monde va lever la politique. Bah lever la politique, bah coin de rue, il y a bien ça peut église là, donc tout le monde va lever partout dans le monde entier, dans 4 coins du monde. Des choses de télé bravo, papi bien là, tu mets tes frère Lima, tu mets tes missions, un tel là, tout le monde. Donc tous les lever partout. Voilà, c'est ça en fait. Ils ont monté que la tominda comme Morobo, et tu n'as une date comme Morobo, bah tu vas y avoir pesa n'ambongo, n'a comme Goliath n'a pas fini là-bas.
et bon bama ai boto même ba kimbangiste wana ba fuka melaka na ba kokwa kimbango. Est-ce que en réalité ils ça ba kokwa kimbango pe? Voilà. C'est ça moi. Et tala na ba branamiste. Vous avez un peu de Zambe, mais na kata nzembo batie na komba Branham, na Mosia Branham, na bana Branham. Attends. Bah moi ça dans libungi. Hein? Bah moi dans libungi. Ya usakanate? Bata Branham. Ba tout la bata libungi, ba musulman bata libungi. Yesu tamo yaki sur terre, frère, azalaki ni musulman, ni kimbangiste, ni catholique, ni église de révérence. Azalaki religion moi. Non. Azalaki donc Dieu sur la terre avec Onuka, ba disciple naï. C'est tout. Donc, qui sont pas disciples à Jésus. Moi, je suis en l'assemblée de la Jésus. Alléluia. On a la terre de Jésus. La terre de Jésus. La terre de Jésus. Chaque boutique, je m'en verse, je vais partager. Ici, il y a un peu l'ali. Je ne l'ai pas dit. Il y a bien salaki. Il y a bien salaki. Allez, 50 ans, pardon. C'est ça, le frère, le et ça, on a la Bible, mon bimbate. Yesu nde liloba. Alléluia. Bible dit la parole s'est fait chair. Donc le bel attaque nzoto. Donc liloba de Yesu. Oh ils ont une écriture. Bon ce qui sont très aveugle. Mais attends les athées. À quel feu? Oh munisiko. Amen amen amen. Quelle joie immense. Sont très aveugles. Attends arrêtez. Attends arrêtez. Ça dit liloba ça liloba maloba. Il nous besoin de Yesu. Voilà, maloba oyo m'a pas encore. Et ça non makambo te. Frère, nous ne prêchons pas les Écritures. Amen amen amen. Mais nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Bon yo tangi Bible maniti suko zo ganga Pierre, Matthieu, bo so Pierre on otangani. Pour le gars après ba. Bato basu makambo Pierre asalaki, makambo Matthieu asalaki, makambo nene asalaki, batili biso mona vivre ba benga mo Bible. Bo so bango moko bando tangani. Avec inspiré. Comment il fait? Donc ce n'est pas ça. Pour ceux qui n'ont lobby, ils ont été n'habite la pierre à l'obakia. T'as le matin à l'obakia. Comment il fait? Donc ça veut dire que Batumbe ce qu'il fait, Bakamamade na Yesu, Batumba Biki Sama. Liloba ezande Yesu. Amen amen. Yesu ndeni loba. Amen. Amen. Ce qu'on a Yesu frère, ce qu'on a liloba. Gazana Yesu. Yo na pesi waze kwa mbote waze kwa lobaka tanga bile baneti suka mais ye wana za la musique ya mokili ye wana za kina kofu babebani ye wana danda ki fali donc monike azana liloba te azana na d'écriture oso zana liloba ozasuna ba falite ozasuna ba kofite pour zana liloba et puis liloba ezande mutu ezande Yesu natango zana tango na lelo zana tango na Jean chapitre Jean chapitre 1 amen. Jean chapitre 1 verset Yoka Yoka Nazana Jean chapitre 1 dans quel on a verset 12. Je vais lire au nom de Jésus fait Yoka. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, recevoir à ceux qui croient en son nom, elle a donné, c'est la parole, elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de l'homme, ni de la volonté de l'homme. Oh, pasteur, imposant le mot. Non, ni de la volonté de l'homme. Ni de la volonté de l'homme. Ni de la volonté de l'homme. Yoka verset 14. Et la parole, et la parole a été faite chair. Elle a habité parmi nous plein de grâce et de vérité. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Donc c'est Jésus. Donc ce qu'on a dit le Jésus, Osana Bonzambe, Osana baptême, Osana Sainte Seine, Baleso Bama Pati, Mapano Yokarawana, Ezane Yesu, Alriboui. Je suis le pain. C'est lui qui est le pain de la vie. Donc ce qu'on a dit pas, Ezane Ozo Yokande Liloba, Ozo Tanga Liloba, Ozo donc Baramansa mais nous c'est ça dans Yesu. Yé Liloba, yé baptême, yé tout. Alors, moi, c'est des religions. Alors, quelle veut dire la religion? Religion veut dire organisation d'hommes. Tu vas s'organiser, tu vas dire, tu vas s'organiser,
bakato biso bakanda ba chapelet so ne kiko na biso ozomona mutu mutaza na ndenge na ye siko mwana nzambe mutu ko zalande na Yesu. Amen, amen, amen. Quelle grâce. Alléluia. On se tient de développement. Amen, amen, amen. Alors frère, to bêtement les solos parce que les informations ils allaient ndebo ba makambo so ba masiko actualité voilà. Ba voice demi après to bambula oyo cerne biso on l'a regretté Blanche. Moi si ex moi si à Marcelo, Marcelo la balinae. Ba voice bimi famille de bimi c'est ba voice au Blanche abandé ko se plaindre pour na on sa na Nzambe abandé ko lela makambo abandé ko salaye. Alors déjà action au Marcelo sali. Est-ce que sali mabe to sali malamu ko bala. Ko babi ko bala pe asuki l'un de vous moko a souté je commence à bali boy et puis par rapport à ma voix soigner royoki le temps serviteur de Dieu jugeant amen merci non au bien ba biso ki moko akufit ba bi teke so bomi moko to ça clair ba biso ki moko akufi au bali mususu mais ba bi teke so bomi moko au bala mususu donc Marcelo c'est un fils du diable. Marcelo n'a jamais été un serviteur de Dieu, fils du diable, un fils du diable, un assassin. En tout cas, Marcelo, frère, il a entendu la vidéo, où tu as entendu un tambola, vraiment. Nous avons bêté si ko tilobi, azum sata li kofi moroté, na kabeli ma kofi, na déficient ma kofi, na zone vérité. À mon niveau, na mvula ma kofi, na noki senye mvula ma kofi. Je t'ai ratipan. Quel ratipan na combo ya Yesu ba komi ba ya monsieur ba ko komi grand homme. Na vie na yo pe na pia mwasi na yo. Mutu pamba. Vraiment. Vous avez vu taboma qui moi aussi naïe. On se bat pas raison pour moi la lubaka avant que ma audio ebima. Donc c'était la révélation de Dieu. Dès le ce que ba Pierre ba l'autre le côté ba selon la révélation. Ngato nembaka Jojo ya Jojo les a joué tatou. Mais makambo qui ba audio frère ya maman Blanche Alumini. Na ko dénoncer mon bali na yo. La prochaine émission, nous allons aller Joël Tatou. Il y a un moni Joël Tatou série moko. Il y a une maman blanche, maman le banate na Joël Tatou. Le mot est maman blanche a confié Joël Tatou na matam. Baron bazongani parce que ba pimaka bango balé. Donc ça veut dire que yemoka bomi mo sinaye. Question tuninga na zona question na yo, o tuninga soki mo sa kofoko bala. Oui o kobala na yo. Oui, mais yesikoyo problème est c'est l'idée pour ça la préméditation mon co albi il faut que vous meniez la fiançailles mais préméditation mon na diable fiançailles monako batia yango pour pas mater pour batoma bi ba comment mais non dans la maman française to kutana lelo lobi to minda ko moti lelo bientôt 30 ans to ça qui fiançailles so tel ma parents na biso maman française elle était ezaki mona papi gel à côté de moi, j'ai mis mon montez-moi dans la balle à moi, et bongo, même la village, c'est la bongo. Sauf même ça sonne de ça sonne de ça, moi on a appelé ça bongo, parce qu'il fait ça. Ça veut dire que ma parents ne va coûter le va coûter tout le monde a coûté à même mobile nanda pour matin mobile nanga yo na lié yo ni moi coûter na parents c'était comme ça mais le coup va aventurer va comment mingi les balles les ala souté frère boulou les ala souté na moi ya bakande ko mo alors ko le la base yo ba sala ba aventure zo mona yo bali moi aussi moi ça zotala papi gain papa ni nani zo mona aina bolingoté aina profit mobile muso patali wana nani papa ni nani Ozomona, aye ozomona yango ba fiançailles. Tu veux étudier mouton, puis bloquer ya sima. Ozomona, mais yesiko aye na ndenga lokuta, il faut que vous mette na fiançailles, ngana maman belle to sala 5 ans. Sikoyo, tant yo lobi ndengwana, mais après moi songo kufi, yo na mbala mo ko bala. Au respecter makambo lo bagité. So ba musuti lolo no ba balanité, bala po balanek matia na yo. Omoni contradiction. Ozomona, pas baté oza mwana nzambe toza inspiré na Saint-Esprit te ozomona bato bakutani babane na bango ozomona yango monike bato babalukeli pour na makambo lobaki prédication ezaki ya lokuta et puis c'est un fils du diable Marcelo
Marcelo Aza fils du diable, Marcelo Aza Moutoua Sima, Marcelo. Non, je m'en fous, et je m'en fous, et je m'en fous. Donc, Aïbaïké. Aza, frère Yuma, Batem Lorana Bagarde du corps, la protection, il y a gouvernement, tout le monde. Il y a Mozo Bandengwana. Est-ce qu'il y a Koulouba, je m'en fous, Nani, Azuba Mbata, frère. Frère, maintenant, dans l'église bâtiment, on a au frère, na landa pasteur Moura Fukama. Na bêtaye. Mais c'est vérité. Pour l'aventure. Hein, frère? Yo, pasteur n'a fait ma beauté na basa mabala dans l'église dans mon bâtiment. Mais c'est vérité. Ma beauté na basa mabala. Ozo, n'a pas baïba n'égné. Avec le cas de délivrance. Ozo, à qui n'a pas le cas de délivrance à ceux qui m'ont signé. Et puis, ma soeur n'a bisonde, frère, bamonde, bazapenda, bazapenda, bamonde, bazopesa, batona le koum, ma soeur n'a bisou, congolaise. Ma comme le coup là, pas la mitengi, tant de bambou, tout dans l'église, bâtiment. Et puis, on a connaissance, mon côté à parole. Ce que ma camarade dit ça, mais l'église, on peut la plaindre. Mais là, bandoki moni tant ba pexeki ba concert na poto bandoki bazanki ba tokuboma ozomona donc bazo regretter en tant ba concert ezala ka bandoki pe bayaka ko bandiki na kati ya no yenge akuba ko dépouiller ba tokuzoma bala na yongo kozoma et ba démon pe bayaka ba se retrouver ka wana donc soki na bazali ozomona ba tebele ba ta ténèbre pe azoya yongo moni ke l'église ona so ba kima na ona ba église yo ke l'église pour ba problème mususu okuma pour ko zo ba problème mususu. Vous avez bateau basina bapak na bango bazapena bateau ba livrer pas Satan. Yango yeso ba qui sortez du milieu d'eux. Frère, c'est que Dieu te demande des akaka ko kabona na vie à péché ko kamana Yesu. Tout ce que balolo bena donc c'est que l'église bena donc ça dit ça bena lié bena Sodome et Gomorrhe. Qui lise ma Satan te, lise ma Satan. Na blaise ma Satan ba kende kunati. Pasteur warrior. Ba kende kunati. Ba faux serviteur. Ba kende na mariage, oh, ils étaient là-bas. Ah bon? Vous m'avez dit qu'il faut que tu blesses ma Satan. Ah bon? C'est là qui m'a blessé ma Satan. Ok. Oui. C'est là qui m'a blessé ma Satan. Blesse ma Satan. Ma Satan. Oh. Ah bon? Mon grand frère n'a eu de voir une émission. Bah, de toute façon, c'est une émission de Salarana grand frère. Donc, la Pessimdo qui est si Kazali. Oui, de Pablo. Oh. Moi, j'étais aussi pour rien dans cette émission. Voilà, mon tournanga, il met des Pablo. On dit que l'émission est créée, et comme il y a une de moi, si on m'a dit que l'émission, moi, ça, l'émission, nani, comme nani, moi, si à. Massatan, a ça inceste. Au lieu de monter ma personne, c'est pas comme naï. A ça, inceste dans la famille naï. Il peut blesser Massatan, a ça, inceste dans la famille naï. A ça, moi, c'est grand frère naï. Bah ça bando qui fait, bando qui bakabase. Frère, moi servant de Dieu. À ça le roi nani lise ma Satan était. T'as la souki, t'as la lolingi naïe. Ce n'est pas un servant de Dieu. Moi dois imaginer que des mecs qui ont boîte de nuit sur une morani. Vous comprenez? Bon, pas de c'est pourquoi bakabona na kofi. Olokakate nani comme na nani Peniel na pesi mbot. Peniel le baka Mike Kalamba zol banaye. Bimana Kofi. Mais Kalamba le banaya. Tout le monde. Donc, pourquoi? Donc, maman peut se mettre en dessous de mon papa. Mon papa qui n'a pas banabino. Mais, mon solo ligne. Nous sommes mon frère. Ce sont des fils du diable. Il y en a ténèbres beaucoup dans la tête. Jamais de la vie. Mon père va faire bien sambe la peau naïe. Nous sommes donc, ils ont banana satana. Ils ont mawami, ils ont banana bango. Ils ont fafana kuiti. Et en Bible, il y a aveugle, il y a aveugle, il y a soukanali felo. Donc, à bon moment, c'est yemoko. Au monde peut beaucoup na biso, tellement que ça peut bien structuré. Il fallait qu'il m'interpeller, frère. Tant que vous avez il faut mener une enquête. Il faut interpeller, qu'il a garde à vue. Mais Talazan a circulé naïf. Et c'est qu'on a mort au Canada, viola, basi, qu'on a bana batu. Ah ça n'a pas de biso. Ah ça pas flotté d'église. Attends. C'est terrible. Donc, ça m'a frère, je ne faut pas le dire en beaucoup. Non, ça. Moi, là où il y a l'injustice, moi, je ne peux pas aller. Il y a l'injustice. Moi, je suis un enfant de Dieu. Je suis juste. Alors, on doit ça. Nous avons souffrir. Nous avons bé, nous avons honneur. Nous avons la JB, violer, moi, on a leli, mais pas canissé mon et puis, JB, a zobé, t'as concerné. Moi, je suis Koufiawa. Moi, je suis une fête. Donc, attends, frère, ça c'est quel pays?
Donc ça veut dire Sodome et Gomorrhe, tout le monde a eu, il y a moins des années, beaucoup d'anabiso. Vous avez et puis si passe, et puis si mawa mon frère. Alors frère, ce qu'on prend la famille, il y a quand on repère ça d'abord la famille, il y a maman de Bisso. On repère ça vraiment conseil. Pourquoi? Parce que là c'est Dieu qui m'a parlé. Maman Blanche passe avec une Nzambete. Ah moi ton Nzambé. Ah sol. Maman Blanche elle avait un Nzambete frère. Maman Blanche elle était dans le péché, elle vivait dans le péché. Marcelo Biné Belé. Là, TikTok. Oh, tu es bagaillé. Avant que tu Marcelo, Azaki Mossa Bakonzi. Bien, vous la voyez sur moi. On t'a pas sur notre manière. Après, nous avons au municipal. Ah, c'est bien Nzambete. Et puis, à combien de beaucoup soi-disant, Moton Nzambé, ou bien c'est la Bibiel. Au municipal, une femme charnelle, Moutamokili, ma vidéo Ezali, frère, vidéo Ezali, voilà, tu robes le roi, il y a or, le roi, Beyoncé, n'a pas souki, quitte au robe, t'as la libre, plat, t'as la. Voilà que ça taille naïe. Elle n'était pas des dieux. T'as la vidéo, Mbassala, n'a pas naïe, n'a pas stade de martyr, vous les autres bêtes, vous comme. Ayaba qui va son quoi ça va. Ayaba qui a mot. C'est quoi, tout ça. Ma bête, ça n'a pas qu'un son frère. Ceux qui m'ont sali ma bête, so basali mutu mabe pour na so comme héros mais beaucoup c'est dit que mutu là zali na mutu là badoko sabino maman place yimo le bien que alinga Marcelo c'est que le côté Marcelo qui a so stroqué bateau bambon pour passer la compassion là elle était là c'est pas comme millionnaire alors sikoyo balekisi yo na biloko na bino mo simbaki ah mais faut tina yo moko bibezo ba sortir du milieu d'eux au sepelek na bambongo wana au sepelek ko mo de dépassement là ba bibiel au sepelek na yo. Voilà, ce que balaki si c'est que biso to lobani famille wana nde bana batika de bate ya bango dans une Nzambete ah non ça Nzambete et puis akepi ni felo oh oui akepi pas nzai pas asengi pardon wapi akofa pleine opération au municipal mon nom c'est quoi on va passer hein c'est que biso c'était biso nani. Mais c'est le bandoki va se mama bango bali moko. Ah oui, mais c'est les copains bango. Parce que les copains bango parce que frère il y a fourchette moko na ndoki, il faut en fourchette molai. Mais ça petit second. Mon bien dodama ki. Depuis là ça va papi kakol wana ba ko dodama. Moi mo kili. Il faut na récupérer place na nga. Boso ba sengi siko, c'est le mo tuya. On comprend? Pourquoi le relégat? Donc, c'est le monde sans pitié. Merci. Là, ce soit là, sans cara relégat. Ngai, prétend bazo ngaba initier ma musique. Et là, bazo bisanga na batoana, muto bazo initiative na zaloko la wera. Dieu m'a tant parlé. Zaloko la Kofi, zaloko a JB. Zaloko petit Fali, zaloko petit Fali, zaloko a Ferry. Bako ba otangina. On dit bon so même si bon pour apesi. Pour apesi. Moi, on est de tout, sans hésitation. Babi marana banana bambo. Et puis, ming bavana babotande ba démon. Bana bomo nakana ming baba démon. Pas un démon, faut bota démon. Et on a dit, mon sozo d'abi, moi, on a dit, osama mamunanga. Pas yebi, mamozo luba. Babi, on est un démon. Ma photo, maman pasteur. Maman pasteur, c'est que baza ba sekele, c'est que baza, ça dit bango baza ba accompagnatrice à ma bête loba. Merci, le bien mot, baza ba accompagnatrice à ma bête. Wa yebi non mutu na zote, on doit yebi waza. Allez, mais ça va venir, on y a là. Donc on a un mot na yebi mutu na plus. Mutu na plus. So moi c'est ma camarade ya maman Françoise. Aujourd'hui, bana bomwana, c'est que mon bana avec l'église naï. Nous connaissons l'église, nous connaissons l'église, mobile à l'objet na quatre églises amis. Moi si oyo azana kanda mobile naï à Telema, amala ramos na Telema. But église est fondée avec jour. So maintenant t'as beaucoup de temps pas temps. Ma comment on appelle? Donc oui, blague non, oyo bena donc on tout dans tika naï. Aventurier. Ah. Zoumon. J'ai dit, moi, c'est moi, Beninga, dénoncer ma bébé, c'est maman Françoise. Tu vois,
Et vous allez, ça dit. Bon, t'as quoi Denilesi? N'a pas tout mal battu. T'as quoi Denilesi? N'a pas maman mou yamba qui boya métis. Comment est maman? Maman Angèle. Maman Angèle. Maman Angèle. N'a pas son bout na commoné Jésus Christ. Denilesi aza nzambete. Au baïse n'a pas tombé comme autant nzamba moko Denilesi. Ah! Vrai. Mouta oui ma banze ba fali na mienne bénédiction. France beta concert na stade aké na stade. Aké ko sambela na stade. Une confusion. Une confusion. Faut que va dénier ça. Bon on va pas dénier ça le bara na le bara na vérité. Nga na na hypocrite. Mais non frère même il beaucoup frère. Je te le recours là papa na biso. Hein frère. Asa na moi aussi me ba ni ça te mini. Mais à cause ça rabino tam susu. Na ke réunion, aké pas moi aussi naé. Yo ba ma ko singate, a jouer sagesse pour moi na ko ba maman ça la té pour à la ngate. C'est la sagesse. Vous ouvrez c'est quoi? Mais yo ndini aux hommes de Dieu, wa ba ba bêtise na écran pour ba la ndela yo. Aki na poto asu na Canada mon mo mo yo ba vrai break hein, yo voilà. Donc beta bambata pe na denilisme. Et pas ba denilesi frère, moi na nzamba ça la raté. Ba mo se ko ba na likoloti na C. Bazaba ndoki na bandoki. Ana ndikuni moko za na lieja ba benganga écobiste. Voilà. Moi si kuna za soki prophétesse wana. Au moins ba bioti azo senga ba mbongo. Bandoki na bandoki frère. Osoma gine sona misubo. Osoma na est-ce que kamata le kofi. Osoma na batongo. Donc batongo ba koma ba prêtre kana ko ba Yesu. Pour que to la Yesu obangi. C'est une zamba malamu ni natika pena ayebi ne bangote yusko biko sala mabonde nzaba ngoma yo eza lo yo o le kombo ni bana mo ba buka ba magasin tel yo mais so bika mwana na zawana hotel ma yo comment on se lève ravi oh mon bébé ravi so bo moni ravi wana attends le poso ya maman na ye mais le ya papa na ye c'est ça la force de Dieu. Donc si on était ravi so mona oh multicolore ozo mona na makolo na yo obi question na mona so tamla ba menza bala na mo réviser nous wana ce que c'est bon ozo mona donc c'est ça frère au moins on te mo kavi pour mona na yo ndinza bazalaka nzambe ni bangoti yabo bina suka nzambe abina suka aroza ba oya ye ba wana bakina lifelo. Mais ce que frère Makambo Marcelo a sali. Marcelo au lieu d'abanga batomokili abagi nzambeti ibo na bala na ngai te abagi ni batomokili abagi ni nzambe ozomona moi so Marcelo abali aza sirène des eaux. Oh oui encore ba malien te bato ba Afrique wana frère bando kia kosakana te et puis ni bazara bato islam oui ba marabu makabele bato mai. C'est déjà. Oh, mais je te dis, mais frère, là, misa moke na ba sirène. Donc nous to wa j'ai bazani kwa bala. Ni sama j'ai bazani ni kwa bala. Amba raté poani. Ana mo sa sirène. Ba petit mérité tout na ba sa sirène. Na ba sa ba kabona. Omoni. Tala o na ni komina. Joël Tatou. Yeba kabona na mo sinet. Aki ba na mo sa sirène. Una mo so ndinga zate. Vous voyez, vidéo que ebima boye baso tambola na poto wa Joël Tatou na mo sona mutu moko Joël Tatou na boso ba simba ni na garçon moko mo yobo ko so mbale mo sona so na sima pour mo rasani mo sina yete mo Joël Tatou mane na libali ba me rappelle na ye do mo sa ka étiquette moko bazana pour ko pesa baka pour ko pesa makambo ko pango bandara ndenge nini pour mutu akoma ke ngozo ba kisi na komba nzambe ko pango bandenge pour na sima miracle tout mo ko zo kisi na komba nzambe te frère simba te moninga so na kisi zo kisi simba te et ça bana na satana oh frère ngai ta version na tanga mingi ça bana satana frère zela yoka moya bana nzambe te yoka yoka. Dans 2 Corinthiens chapitre 11, dans lequel on a verset 13, et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Ces hommes-là sont des faux apôtres, des ouvriers trompeurs, déguisés en apôtres de Christ, c'est déguisé, et cela n'est pas étonnant puisque Satan lui-même se déguise en ange de lumière. Il n'est donc pas étrange que ces ministres aussi se déguisent en ministres de justice. Leur fin sera selon leurs œuvres. Souka na bomoka ba frère kana misala bazo sala wana basa na bango ya nzambe te faut mo nzambe so bika bonza mabomi mbala mo
tanga bible au mona Moïse alingaka tepa babise solo na rocher yena kandaka petit rocher monsieur pesela ke wa oui bon bazana mo ya nzambe te ya nzambe zo kipe bango te frère bon ça va œuvre batata na bango ya nzambe timba to ko ba biso to beta son de la trompette bala iba kabona batwana baza nzambe te na ba zo tunda kuna baza nzambe te moi c'est Marcelo aza sirène moi c'est pe nani ya je tatou aza sirène bakutani c'est ko babali basi na bango ba sirène moi le pe je tatou ngende bon ah mon tiko mais ok na maman zaki vivant bando solate na Marcelo bando ba ba jeton Moïse Mbiye ouais moi sinai on dit Moïse Mbiye azanga moi si basana basa ba sirène on le voit ici Moïse Mbiye tient de la conversation là bango na biso landa na Marcelo azo bano yozo sa fille wana bo fia ex nanga to bon ozo mo siko bando ki bala nzemba basa bongote kama kalamba ine ngaka boma penye mais batu balanda kama kalamba penye la ngaka kufawa mais batu bakena ko finga na penye loin si ko kolo yesu bon balo bakena la kolo yesu ko ouais biso to sambela ka to kolo yesu au monde ba juif ba prénom na bango Jésus ba oui ba Jésus ba belé na ba juif amen ngako mo to leka ni bende frère comme les Jésus voilà même bible zo ba bar Jésus baza c'est que Jésus bon ba sambela ka frère ba ben moni les secte bah oui c'est le diable bazana mission il y a pour détruire totalement on a versé ce qu'on veut pour nous dépeupler batu ils nous sengani non biso frère biso to bana biso kaka ya nzambe bakobima o ya nzambe te bakobima te tali biso te ndeka na peso raison na peso nini les c'est aux autres monde ba buka magasin au moni mona na ozwa mwana yo amen akasi wala kuitaliote oui neti nzambe azo oya ye mais ba otonda na frère na mokili so 10 na mokili c'est que deux kaka baza nzambe 8 baza bana na satana na zo vérité ndeko na même na famille ndo mosana ko tala mutu bino tout est bana nzambe na zo vérité yo ko na ba famille za mutu mususa za wana ya mutu ka ba na famille ala trouble fait mo na kata famille keba moko ya ndeko ya mi de public to yesani na kati ya makambo na comprendre te mais il y a ça sataniste sataniste asa sataniste oh asa représenté à secte moko boy ye blaise masatan ok ba ko se limité quand c'est moko benga ngai frère moko pardon abimana mo sa sœur na mo sinaye moi c'est on peut à sa chante à yeba na bonata makombo nezate pour ça ni le côté pour sa victime sur la te komboeza scandale akindaka kuna akoma ni abimana mo so ngazana zeni kana ozuma si mtaitoka makamana mobali ya moso akia kabwana moso pasa ya nzambe ti frère ozuma tala ka jongo non bless masatana tala na mutango avec une mission à comprendre makambo belé à comprendre pendant que c'est-à-dire Jésus wano bako ba be la ka non Jésus au biso il y a biso te au so biso te yebi ya za jaloux ali ngaku ba jeter na kombo na c'est vérité ndeka man ki ba nefsa Jésus ya biso ali ngaba jeter ali ngaba jeter mais bon ngeba sana na kombo donc c'est que Jésus na biso aza jaloux très jaloux na ba oyaye boso nini bango zo tika bango bon ayibine bango amen ni c'est na piso ka ozo le commode ba buka magasin otali o mwana na kati kuna obenga mwana déjà on a tout bassin na ya nzambe te frère Jeff message nous relancé par peuple de Dieu au Bolanda biso au Bolanda vidéo au va tenir nini na j'ai solobaki sortez du milieu d'eux nini ce que et puis bible sur bakaka ce que zo aveugle yo pokomi aveugle sukana wapi na lifelo makamanza mezali kama ke fanatisme te makamanza mezali te okoma esclave ya mutu makamanza mezali ke oyamba Yesu frère na otia yo pokoma disciple lokolanga ongana yo to landa Yesu yo za disciple na ngaite mais lelo bato bakoma ba disciple ya batu wana ni to mtu wa maso albaka je m'en fous non et puis ba okamba ba disciple na donc que le place te boyo kanga pour nini pas zo bango batia bango na ba baptême d'eau ba livrer bango na ba sirène des eaux
Vous avez donc des gens vacciner par faux pasteur à cause de ma souveraineté. Vous avez il faut nous amener soit à grâce. Vous avez makambo kimia, ozana kimia, et que babiso tombe rendre na Yesu. Alléluia, je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Autour de l'inganda betio. Au bundi singanda abamu abunyuma la moko. Ouais, il s'est beaucoup aux pas aucun des places beaucoup été frère, tu as la crainte de Dieu. Amen, amen, amen. Ça la vie de prière. Lumba solo lo sambo. Et là tu n'as tombé la mouke sambeli. Otiki je n'ai pas beaucoup nzambe. Nzambe dit ah, ati je n'ai pas beaucoup na madoa sino. Yo tiki je n'ai pas beaucoup na été. Ozu pas problème, beaucoup le la panne. Ya iba quitter. C'est ça mon la mouke na tongo. Otiki je n'ai pas beaucoup na. Aussi non merci pas plus souffle de vie. Olingo lia, aussi merci pas plus de lei ni bazangiam. C'est tout. Ozu nandako aussi merci pour bingi ba bingi bazongi ba ça accident ba lever ba yo zongi. C'est vraiment bien la vie des prières. On a mis ça dans banda. Attends quelques secondes. Nous sommes maintenant qui nous sommes là, nous sommes beaucoup on a eu pesanga makasi nous sur les camarades. Oui ici, mais nous ici nous remonter. C'est un problème et puis c'est ça qu'on appelle une vie de prière. Et puis tant qu'on a bon outil nous coloroti comme kilo. Amen. Amen. Parole de Dieu ils ont les Yesu. Au temps la Bible baniti suka aux anona Yesu te. Parce qu'il y a des écritures il y a des ko ebatami na sima makomi. Donc, ce temps que nous comprenons en côté. Autant il lit pour que ce soit dit pour nous lire pour tous les autres Yesu. Donc, il lit pas, et ça n'est beaucoup. Il est le pain qui est descendu du ciel. Il n'est pas. Amen. Il a rompu le pain, il a dit faites ceci à mon nom, au que je lis pas, au cas il lit pas. Non, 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 non. Il ne lit pas. Il a rompu le pain, pas des pains, mais il a rompu son corps à la croix. Vous avez c'est tout. Faites ici en mémoire de moi. Vous ne pas au lieu de la mémoire donc ça on parle de la parole. Avec fait de l'esprit en mémoire de moi. Ça veut dire que tant nous autant on va tenir la mémoire. Amen, amen, amen. Quand vous les la mémoire, les la toilette. Les gens ne comprennent pas la parole. Mon frère. Donc, il y a un moment que Batou, nous devons retenir nini, Bakabola na Batouana, Bayamande Yesu na Bomo ina bango, avoir délivrance et sa décision. Délivrance et sa décision. On a se décider, na tiki nomba. On s'est décidé na tiki boki. Frère, combien de Batou koufa pour na boki? Combien? Masanga ko biso nzoto, ko biso estomac, ko biso bobe na kati. Ils appellent le sucre na kati, on a diabète. Bakoka ba fante les katroté. Il y a un temps ba excès de table. Vous avez un mot sur les catés. Si vous avez si beaucoup de kanzambe, au moins ici, il y a un bateau balé au sommet de la cime. Frère, ça me l'a pour n'engager. Oh, n'a bien pas bouton. Non, t'es malade ou quoi, toi? Vous toujours ça me l'a pour un moment, mon ban ça fait 3 jours, papa n'engager. Bouba n'a ôté. Ah, on a ça me l'a dit, comme on doit se quoi. Moi, tu vous avez ma bonne idée. Donc, au moins, il y a dépotoir, mon frère. Vous avez dit, bazonga na Yesu. Si vous bala mos noté, bala mos na yo. Il y a les abats millions de. Pour tel qui marche à Montouana, et vous savez, sur Montouana. Concurrence. On défie bon. Comment il défie bon qui vous bala, vous balez sur vous, vous foutez des bagnons. Tout ce qu'on a besoin, hein. Amen. Que Dieu soit loué. Yahweh akumama libela na libela bandeko basangani esengo na mitema tobirao tosepela elongo tobirao bandeko babuki baka ilobelo bakele mariage soit honoré de tous basangi ililoba nzambe na bomoi na bino nzambe apambola bino amen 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 tout si ça frère pambola nzambe apambola bino nzambe a visiter bino bokabola na ba musicien na bazasalela diable bokabona na bato na nzambe wana bato na nzambe oya biso te bato na nzambe oya satan bokabona na bango bokabona na ba musicien bokabona na ba faux politiciens beko mbongo na mboka beko bongisa mboka te bokanga mande na nzambe bobebisa bomoi na bino te nzambe atinda toza la fana kwiti ya moto oza matabisi ya moto te na mokili mon frère ma sœur tambo na kubanga nzambe bikisa bomoi na yo na kombo na Jésus Christ. Amen. Amen. Merci. La suite au prochain numéro. Bye bye.
mon frère Papi Ken oyebi ke masumu ekoma ebele na mokili oyo. Ah mon frère Jeff Fongue, tokoma kovivre Sodome et Gomorre. Sodome et Gomorre songeli susu, Sodome et Gomorre songeli susu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma koboma na lokola banyama. Sodome et Gomorre songeli susu, Sodome et Gomorre songeli susu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kosasa na lokola banyama. Basi bakoma kobima na basi, mibali bakoma kobima na mibali. Bato bakoma kobima na banyama. Tala ndenge moto abungisi mayele. TikTok ekoma terrain ya koswana ye. Règlement de compte ekoma na réseaux sociaux. Respect na communauté ezalaka lisusu te. Yango biso totenosaka bato ya boye. Quelle grâce! Oh Nzambe, Yesu merci. akoya lokola moyibi. Moto akuyeba te, soki akuti yo na masumu kotikala ye. Elango oyo tika mabelanda Yesu soki akuti yo na masumu kotikala ye. Elango oyo tika mabelanda Yesu. Dans Ésaïe 55, verset 6, la parole de Dieu déclare: cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, qui dit bah ma peine de Konakaï. Sodome et Gomorre songeli susu, Sodome et Gomorre songeli susu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kofinga na lokola banyama.